Bonsoir, bonsoir. Bamoureuse ya la star. Bamoure ya star. Nape bino mbote mingi. Naza ya kosepela lelo ndenge nakoti na ba na ba phone na bino. Eza esengo mingi bandeko na nga to partager lisusu encore de plus. Kani tolobaka kaka ke la star ayaka kaka ke po tosolola. Avant na ba bandeko na nga nasengi na bino bandeko na nga bolinga la star bosabone na YouTube ya Mabiya Star soki kaka Mabiya Star TV donc Mabiya Star TV donc bomona masolo abi eza kuna donc euh, ekosala malamu mingi soki bosabone na chaîne ya ndeko na bino nyonso alingaka nga oyo nyonso aza amoureux ya la star bosabone kuna oyebi ka aza amoureuse la star bosabone na youtube ya mabiya soki tika mabiya star TV. Bandeko na ngai lelo naye koloba likolo ya caractère. Tozali komona mingi awa na mboka poto awa basi mingi baza mingi na caractère te. Mwasi il faut ozala na caractère. Nasi place oza na olobaki la star ngai aloba lisusu nini? Kani nalobaka kaka ke nayaka awa nalobaka mwa eloko naye soki oloba so eloko na pokwa lelo. Mwasi il faut ozala na caractère. Tozomona basi na biso mingi na poto awa baza na caractère ata moke te. Basi baza na caractère ata moke te. Mwasi faut développer caractère kati na yo. Soki oza na caractère te kati no bandeko na yo, yango moni tozomona mingi basi mingi ya mabala bato bazosakana na bango. Olobaki la star alingi aloba lisusu nini place wana? Kaka makele bana please. La star alingi aloba boye. Soki tozomona bamama mingi, bamama mingi omonake moto ayo tia peinture na ndako na ye. Mana eloko ekota na YouTube okota kaka bona suki na parce na ofasa yango te. Ba mama mingi tozomona bandeko na ngai omona bango soki abengisi moto ayo osaleli mosala na ndako ayo osalela mosusu ayo otya peinture na ndako omona mama te ndenge aza na caractère te eluka bima na moto ayo osalela ye peinture na ndako eza normal te mama eza normal ata moke te omona mama soki moto aosele mosala aye otiele tapi na ndako moto atapi il faut abima na mama pamba te mpa mama apesa mbongo te moto anasele mosala basi ya poto boza mingi na caractère te mwasi il faut développer caractère kati na yo soki tomoni mpe bamama bazala bandaka bagarden moto aye okata matiti na ndako na yo mama akolinga tu abima na mama na poto afuta mbongo ya matiti te soki obengi moto akateli matiti na garden mama tosola na mwa mokili naloba eloko moko a yo kuna ofuta moto wana combien ezala même pas ba 300 eza na se soki otisa mutu aye kotisa couleur na ndako ndeko na moto wana kopesa combien akopesa même pas 800 livres même pas mosusu 500 euros mais te meke bango oza na caractère te okolinga obima na motu wana parce que motu wana asali yo mosala ofele nini oza na caractère te bamama ya poto il faut to développer caractère kati na biso pamba te soki tokei na biblia biblia elobi eke nzoto na biso ezali temple ya molimo mosantu même pas ça yo oza marie okoki kosala te ekobo oyo bosala eza ekobo bandeko na nga eza ekobo nasi na oloba eloko na pokwa lelo okomona motu mosusu aza kodefiso bilamba mama okomisi ye makambo pamba te ozwaka bilamba ofele nini caractère eza te omona moto aza na shop na bashop ya bacongolais ya bako angola mama omona osala tu tata wana alinga yo mpo te ozwaka pondo ofele ozwaka soso ofele soso ofele wana ozwaka moko eza na combien nzoto na eza na valeur koleka soso wana nzoto na eza na valeur koleka pondu wana me te meke caractère eza biso te basa poto yango omoni mibali bazosakana-sakana na biso en plus mwasi libala okomona ozala na kati ya mosala manager akomi kobima na yo nini pamba te mpe baso kaka une heure du temps pamba ntango mosusu mpe okokisa mosusu 20 heures du temps ya mosala omona okomi obima na manager na baganaye na banigeria bazosakana na biso likolo kaka ya une heure du temps ya mosala abakisi une heure du temps ya mosala mama okomi kobima na ye nini oza na caractère te nasi na oloba eloko bandeko na nga bamama ya basi bamama mabala please to se respectaka soki mpo olingi orespecte te banga ata nzambe soki obanga ata nzambe te yokela mobali no mawa innocent mobali pauvre mobali ya bato yokela ye mawa eza normal te bato babenga la star bakomosaka bamama na biso omaka mobali aotya peinture kaka bo abimi na ye eza malamu mingi te nasi naloba eloko bandeko na nga na suki na nga awa bosabone massivement na chaîne ya Mabiya Star TV. Baimage ya bie ekozala wana, makambo ya bie ekozala, baréalité nyonso tu oyo tomona na mokili, na Europe, na Afrique, ekozala wana. Merci beaucoup, bandeko na ngai. Oyo ayebi bien ke aza mpe na lisolo ekoki kosunga komite na biso bakwa Angola, nimero na ngai telefone ezali 0044 74 044 86 160. Obengi nga, obiki, opesi nga lisolo, nga na émission na nga awa tosolola. Nataka nga bakomba bato te, nalobaka kaka biso tozalaka part na biso mpo te esunga komite nyonso bakwa Angola. Merci beaucoup na respect. Nakoki kozala bongo te, fana lunga linete na bamourese nanga balinga la star, na bamoure nanga balinga la star. Nalobi bino neti nasi na respect. Merci beaucoup. Bosabone massivement na chaîne Mabia Star TV, bokomona baimage. Mama, zala na caractère. Nasi nalobi eloko. Merci, bye bye.